Mbote, mbote, mbote. Ngai de konabino mama congolaise Buekunsa na ye lisusu. C'est chaud, c'est chaud, c'est chaud, bande konangai. Na ye ko benda bino matoi bande konangai. Quel que soit, rona yo. Na ye ko benda matoi poli kambo et telemisi biso pour le moment. Et tali congolais nyons. Ozala wapi, ozala wapi, ozala Taliban, ozala Maliban, ozala ozaya nani, ngana ozaya parti politique. Pour le moment, ozana couleur politique li soute, poli kamo ya Minembwe, foto mona nango clair bandeko nanga. So ki bo moni ngana eko tele msa mungongo nanga bwe parce que Tshilombo, na ebite, so ki nzameni na salai. Bande konanga, bola ndali kambo ndenge yango elekeli. Tshilombo ayebi yango bien ke mercredi Ruberwa efazonga aya ko s'expliquer li boso ya parlement wana. Donc cela veut dire que na parlé du peuple aya ko s'expliquer na peuple congolais moyibi na kindoki oyo eza ya bango oyo ndenge balingi basala oyo babanda ko sala banda kala. Pourquoi ndenge wana et koki ko le kana impunité te. Alors c'est le au même moment ma kambute donc échauffé Ruberwa alobi na kei amoni ke batake le kaki bravo bravo ba dekona biso balaki na parlement. C'est comme ça po mboka wana eza ya biso nyonso tout soki lelo ba botoli yango bango baza bandoki bazali bana nyoka bazali basanguinaire baza basasin ba violeur ba voleur bazia ki pona mabele na biso na bomengo na biso asa mabele bokanisa te soki bazui mabele lelo Minembwe lobe kozala nini lobe kune kozala nini bakoboma biti na bango na mitu na bango ba boma botoktone nyonso ba otika bino te ba dekonanga. Bokani sa te so bokangi ba cravate, bokangi maputa, bo bandi ba sili, bo koti kuna na parlement, ke bino nde ba koti kabino. Jamais. Jamais. Oye bo se distingue. Bravo, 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 bravo. Bravo, mama F. Bazaiba. Bravo, omususu ataka suki loko la ministre boko ya risu. Na ebi kombo na ete. Olobaki kitoko mama na nga place na laki esengwezo salabiso bravo nande konjoli. Donc bravo kaka batu nyon so bataka ki ndoki wana misu na lere wana mbala mongo misu na iso mwala iko tala to yoka waka wako yoka teba ndiko na nga ifoto tala kaba feye geste ya mutu boko yeba nana azan fasi na binu misu Ruberwa za iko baluka uzo mwana vrwa ke misu ya sase donc nzako vize kaka nenge misu ya kamere etala ki jijwa kufaki. Donc, na tozalai ko la na tozo tala. Alors, to pesi bino bravo mingi. Parce que Ruberwa alobaki a kei. Na kei na ko ya mekredi po aya ko s'explike. Mais bo tala oyo wana to benga wo coïncidence to benga wo nini. Parce que Tshilombo yo kaki ango ke Ruberwa ako zonga mekredi. Mais Tshilombo aponi le même mekredi po ba juge ba prete serment. Ba koka yiko prete serment mardi te. Question. Bako kaya ko prete serment jenite. Question. Me ya poni jour wana. A poni jour a mercredi. Donc, in façon ya ko protéger Ruberwa. Donc, bazana ba yele moko. Donc, ane so bado sa la diable. Eh? Diable a pe sa ka ma yele moko. Te, pardon. Mais ma yé la diable les aramoukou, c'est parce que les aramoukou makakou. Donc, t'en a bon man, mais moukile et tika il n'a pas la balle, parce que les makakou azale a pas moukile anaye yango et bimi. Yangana salaka bango zoba zoba dingwana. Parce que y'a ba ki bien, ceux qui a l'obike, mekredi ba juge, ba prêter serment, ba tu m'a comprendre yé ke aza complice. Ou alors, Ruberwa algaï koloba vérité, loko la ministre provinciale, ya Bukavu, aloba kike, oui, Ruberwa mouta sinya ki ango, Ruberwa mouta tinde ki bango et tout, a mona yin ke vraiment aza coincé, alo bo, nazo kaka mekredi pona paza poke, ale mala moko Tshilombo, ate ba jiji ba prete serment.
Oui, à l'objet, juge va prêter serment, n'est-ce pas, taliban, bazoloba, parce qu'à comme fort, parce qu'à comme boyer, à comme fort. Mais pourquoi Kakabozo visait 2023 aussi longtemps que Ruberwa, Nyarugabo, Moïse, voilà ce qu'il y a Rugabo, Burkumestro, Kati ya Congo, ma pessi discours na Kinyarwanda, Bazaka Kawana, Oyo, ceux qui ambassadeurs rwandais, Bazaka Kawana, ba rwandais nyoso tout Bazali, ba rwandais nyoso na armée Bazali. Pourquoi Kakabozo monde en 2023 aussi longtemps batona ba bimana te? Na miracle ni beaucoup gagné. Ba juge o bolingo bete na mboka ke ko tia ba juge. Priorité zali ya ko tia ba juge to ya ko bimisa na ba rwandais. Ya ko tourner le giver peuple pour ba rwandais ba bim. Et bien, ton lobby, boy. Ce qui a passé en force, n'a rien à vrai, gloire à Dieu, mais tu as un doute. Tu as un doute pour jour où il y a poni, il y a un petit doute. Parce que jour où il y a poni, il y a un à Sokoli Ruberwa. Ruberwa va troyer ma cambacongo de l'écart. Soit ma cambacongo, mon coloba, le bâti son que c'est le qui, et si le ma cambacongo est l'ali. Est-ce que tu as le bâti à Nilan? A sa bimisi papier a tiango par écrit a le rôle yango po ezal kambo a nile na par écrit a sa liango te ba moka ksote a ke pa ba jiji total a li bose pa tozo kede me Congo ezo kota da pas toza kaka da pas batu ba kole la mi konye soza basala batu ba kole la e yon Ruberwa na eko lobe la yo, po yo kutu, na linga kala nga koti ka yo, tena tiki lota, eloko eza minu, okanisa rato, okanisa furshi ya satana, oza minu nano katsi kwente, minu no ekata kwa avan. So ki okanisi, na modelo lo bako sali soki, nini ko, nini depresu wana, oh salaki, ke problème ezate, posa na bine ezali, to vanda, bo vanda, ensemble, et puis, nazali au service na bino, ozana au service ya ba Kongole ya ko bo makabango, ozana au service ya ba force commune obotoni si na Kongo, oza au service ya ba da, donc, selon yo penza, omona ya ke ba Kongole, ba za ba idio, selon yo penza, okanisaka Congolais aye baka makabute. Congolais aye baka makabwa. Me likamo na likamo zaka na tango na ou. Tango na bino na kanise komina suka. Tango na bino obo go lata ba midinda ya bana na bino e komina suka. Ruberwa, omani biso, eza impossible to go vana ba nyo kaloko la bino te. Tomo ite. Nali kamuni otu exception zalaka. Oui, ezana bana Rwanda, oba mibengagi bana mulenge, ya janti ya malamu bazali. Oyo vraiment bazali, ke ya janti ya malamu bazali. Mesiko Ruberwa, obebisitu, ifo bino bana Rwanda, nyoso, operasyon zero Rwanda na Kongo, ifo mo bima. Oya malamu, eko yebana angu. Oya malamu, bako yebana. Muta malamu nyotu mutu nyotu asaka le kabwa malamu. Ataza kwese kelke par. Me isi eza laka toujou pa bima. Po malamu na eza evre. Me bino nyotu bota kiseki makila abana. Kongo. Situ yo Ruberwa. Rebel iti lelo oza rebel. Die lo keza kwa diferanse yo. Yo kangi kravat. O lati kostim. Me otiki ba rebel na yo mususu ba ngomino na yo kuna. Ti lelo yo babumaka. Alors yo ya kolobake, oza o serve, oza sala po da biso, oza toko ki ko vanda kadme ensemble. Yo so mona, yo na kata ndaku na yo wana. Po nyoko azande kwa mutute. Yo na kata ndaku na wana. Bazi wakaba nyoko ba yoko kitana ndaku na bango. Yo o vanda. O vanda na kostimi na kata ndaku na yo. Na mbana na oboko vanda, atana maganda woya tufi ya barwande batondu kune pada yu. Bako vanda soba nyoka bakote ya ndako na bino. Me se la même chose ke bino bakota na kongobo za banyoka.
Boza ba nyoka toko iku identifiye bino ne loko msute. Boza ba nyoka toko vana bino esika moko te. To vana na bazombo basala biso boye te. To vana na babrazavilo basala biso boye te. To vana na batebele. Na komi kokota duti meme ba to ba boma ki na braza wana. So ke zabino te. Paske bo kota e pa yunyo sopu. So ke zabino ba rwande ba to ba boma ki batona. Ba kongole ko bwaka bangona ma yunako boma te. Na komi kokota duti se ezabino. Peuple moko barbare, peuple moko assassin, boko bima, bande konanga ba kongole, to kota da distraction te, to telemeli li kaba minembo, to koki koti kango te, distraction na bango oba sali mbalo e koti na mai, to zawada lisu likolo ya lisu, to zadi kombo na biso, kongo, opération zéro rwandais mutu na mutazo nga na mboka na ye mena lobi ya Rubera bino boza peuple nini o oh, vraiment bo sila so ni boye ozo ke rwele loko ya yote ola ti pe cravate va na parlement quand ti misu nyoto koti na kato kanza muta le kangi diare ya 10 jours minu kaka muteza iko bona ozo yo ka peso to va na parlement pour ko reclamer loko ya yote te Fobo kende, opération zéro rwandais, bande koranga ba kongole. Opération nakata Kinshasa, tala rwandais, zongi sa ye pa ya outa. Na bandi bo comprendre. Zongi sa ye e pa ye ya outa. Rwandais nyo so zongi sa ye pa ya outa. Ruberwa, kende ko bim saba rwandais kota na ba kongo. Mboka ya mama na yote, ya tata na yote, tozala na banilotikte. Bon, ça quand na est pour les frontières. Biso na bino toza frontière na nini. Biso toza frontière na Angola. Biso na bino to sangani na nini pour ya retourne sur la biso ba Rwanda ba tonda kuda. Na nini to sangani. Bongo ya ko senga Minembwe. Après mon Minembwe ko za nini. Après Minembwe ko za la Kasai, après Kasai ko za la Banudu, après Banudu ko za la Bakongo, après Bakongo ko tie Equateur, ale bo kwangi Congo bo bima po na Yoruberwa ndoki. Bima na mboka ya biso bo bima na batu na bino. Élection moke ko sala mate bande ko nangai aussi longtemps que zéro rwandais et salebina nuté na Congo opération zéro rwandais opération tala voisin opération congolais nyoso koma lokola balma almanyo so azambila almanyo so so amone lo ka suspect a keko loba na commissariat na bango almanyo so azambila biso lo kwa commissariat ezala kate bango nyo tuna ba police o bila menduluka ba koma ba korompi omoni bango kedo yebi sarabaninga oyo ba marcha ka ba activiste rwande moko azala kawa bozuye bozomisiye pa ya uta ibobo ingeta nga mahabu Buekunsa Ingeta, Minembwe ne tombera jamais, Ruberwa.